Oh, Nana Bodugo Zawapi, oh, Nana Kipumbulu, Ozawapi, Demeure officiel Ozawapi, Thierry Mumba, Bolobaki, akosala 3 ans, Atika la kuna 3 ans, Sarato la kolia, soki mvungule 3 ans, Azawapi. Nayebisaki bino, ezana batu bebi kosala musala da l'ombre. Akoumela te nayebisaki bino pli pa pli de 2 semaines, nayebisaki bino nakotaki likambo na 4 jours. Abimi 4 jours abimi merci na bino bato boza kobenga ngai bapele na bino ebele ya remerciement boza penza en tout cas nayebi te soi nayebisa bino nini boza ba caviar yango naza kosepela na bino de etats a terre boza kotalaka ba video na ngai eza kopesa nga en tout cas plaisir yango sika lelo de nayebisaki bino ete négociation ko le kanase na se il faut pas batu ba yo ba yeba parce que soy batu ba yoki bilobalo ba ya ba ya ba nani ya ba nana buduga oyo ba koloba lo ba tro na ba réseaux sociaux ba koloba ebele lelo sarato la libéré boloba lisusu boloba lisusu na oze la boloba parce que kombana no esilité eza na makambo eza koleka na se oyo kutu sarae moko aza koyeba te. En tout cas bopesa ye nanu taya nini ase retablir malamu azoyoka nzoto eza penza bien te sante na ye penda eza bien te bopesa botindele toujours ba message ya reconfortement awa nazokota na po ya mulai na Amerique du Nord naokene eza hai autoroute highway naokene na plage mo plage na kolakisa na video oyo te parce que bino bakongole bolingaka makambo ya ndenge wana te toyebi deja systeme ya bakongole ndenge ezalaka en tout cas na mesni to nazotiela bino kaka makambo na biso ya communauté banini ba babezi oyo eza koleka na communauté mpo nazalaki kobundela saratola en tout cas nazo continue ti lelo nalobaki da 4 jours nga na koti makambo oyo lelo bomoni ki aza libre malgré que abimi na état de santé a bien te azobela wana ekomi systeme mususu bato bazoloba balesi ye poison bato bazoloba deja ba poison bazolinga basala ye mabe en tout cas nakokota na muzindo wana te parce que okuna nanu eza bilobaloba certitude eza te mpona ngai en tout cas eza victoire mpona saratola victoire munene mpona bato baza kosoutenir saratola eza victoire munene mpona Nicki Menga Barcelone mwasi kitoko bote oyo wapi eza victoire munene mpona la team mobimba ya Nicki Menga victoire mobimba na bato oyo nyonso baza kosoutenir saratola na Nicki Menga oyo ezala ba mama ba papa basi pe bana en tout cas bino bo réussir penza komba oyo soki mutu aza kobunda na star munene lot neti kofali ipupa me alakisa pena na monde atie monde mobimbe saratola ningisi monde aningisi monde na masolo na ye akimi abungisi penda nani Karine Mokonzi na réseaux sociaux akimi si Karine Mokonzi yango Karine Mokonzi aza koluka bilobela aza koluka place ko jembela na niveau nyoso poka kabalo belaye yoka elelo o Karine Mokonzi ko si les ama be yoka ye on avoka na ngalo bina le na la kisaba photo te yoza na photo yoza na avoka o ya ko pekiso likambo oza na ba droit na yo maduka ngaye kosa na yo ba chinois oyo bazangi mayele kosa ba chinois okosa biso te tale munoko kuna en tout cas Sara sali bino makambu omoni fali pupo finga ye fani tantini fani ofinga ye makasi ozangi doko ozaka na respecte momoni Sara tola sako finga fali pupa ba strategie oyo azwi asimbi ye penza na motema ti basali ba kofle kocha koti ye prison wana nde mwana mwasi ayebi ko strategie kaza ko sala ayebi ko sala strategie eza ya kofinga te eza ya koswana te me alobeli fali ba verite ti fali akomi agite lelo sarato la kangi penza réseaux sociaux Karine Mokonzi oza ya kosila donc
Ah, en tout cas, wana eza makambo na kokota na kati te, mais en tout cas, félicitations nanu na bino bato oyo bo supporter Sara Tola, bo soutenir ye moralement en tout cas. Soyez mouta lobi soutien yoka ba Congolais comme on dirait makambo ya mbongo. Soutien, eza message boza kotinde la bango, boza kotinde la Karine na Nisarato la. Wana me, déjà message ya réconfortement. Era za kotanga ba message na bino ya kopese ba courage nde siporo nyoso wana. Era ba, aza komona na ba Facebook, ba YouTube boza kolobela ye, boza kodefendre ye, boza kodefendre cause na ye, aza kosepela. Bato ebele balobi batini ba message ya mabe na ba video na ngai ba message ya mabe za wana ya mabe penza mais eza na bato oyo baza na kanda bato ya o baza ku soutenir Fally baza na kanda baza ko finga mais en tout cas nga na kipaki ko finga te nazota la nde intérêt ya kare ya nani ya Saratola nazota la intérêt ya Nikimenga. Yango na lobaki po na ngai na kotika la toujours na position na ngai ya katikati na moniki en tout cas misale zo kende kitoko bo travailler bien bo sali en tout cas musala na bino ndenge ezala ndenge falaki ezala Dieu ako bénir e bino Dieu ako zongisela bino ebele mo botika na te bino batu bo décider ko soutenir bana basi ya Congo en tout cas bo soutenir bango na dale bo oya ko bosala sika système ezala ya kofinga te soki boza ko défendre cause na bino ya bana basi cause noble penda bozala na kati penda boluka ba réseau ba motif moko tangible o bokubanda ko pousser sa kofinga mutu sa ko indisposer batu ezala en tout cas droit moko boya en tout cas o ekomona na penza na batu nyoso ke droit oyo il faut ezala na défense pe défense moko légitime. Ya. Donc toza ensemble nga nazo ke ne nazo na ifo na focaliser pe na autoroute bota la ko imino moko boyebi mutazo kumba na save da 120 km par heure il faut que za la tellement prudent na kotika bino bo continuer ko savourer vidéo za ka ba 13 minutes boyebi bien ke nga na sala ka ba vidéo ya milaite na no buduga na minicho. Na ebite soki na menicho azo akoya komibo mapamba parce que azay ko lukisa ba 2 ans de prison ba 3 ans ba 4 ans ba 3 mois mais loko beti nango semaine moko abimi bumoni na ebisa kibino nini eza na makambo ba sumare bazalaki wana ba sumare tozali na obaki tokotika te tokotika ta te oiza ndumbulu. Oh nana boduga na ebite soki na tao yo za wapi oza ko misubela oza ko lela na ebisaki yo nini Falina Sarato la baza bandeko bokota na kati te makambo ya fami mutu akota ka bikote la te bikota kota oyo eza na sens te bomoni esika bosuki en tout cas. Bye. You just always been a tighter rusher. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you're worried, don't gotta ask why. You like it, I know that you like it. You like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me.
guessing and I'm trying to dial back. Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want. Like it. I know that you like it. You like it. Yeah, you like it. I know that you like it. You like it. You said that you were down just yesterday. Hoping you'll stick around and wait for me. I see you all the time up, but don't switch up. I know that you like it.